Un joli coup de filet a été réalisé ce jeudi 29 juin 2023 par les forces armées de la République démocratique du Congo, non loin du lieutenant-colonel Kokolo à Kinshasa. Elles viennent de mettre la main sur 2 policiers auteurs d'enlèvement de paisibles citoyens. Il s'agit du commissaire principal ou capitaine Ngoï Kibwe et de l'agent Pongo Wapongo, tous de la police nationale congolaise. Ils ont été surpris en pleine action de kidnapping d'une dame par les militaires du bataillon grand quartier général de l'état-major général de FARDC. Les 2 criminels voulaient embarquer de force la victime dans leur voiture de marque IST, communément appelée Ketch. Non mais ça ne se fait pas. C'est quel genre de pays comme ça? Un pays malheureux, un pays pauvre alors? Non. État de droit, vous devez prévenir les gens. Si vous n'avez pas de papier, vous ça c'est quel l'État? L'État ni les Arabes. On fait souffrir la population. Après, bon, il y a que voter. Bon, il y a la élection, va tout finir. Parce que désolé, la bûche, le token au Koufa. Donne-moi un peu quand vous tokenez de Sodome. Des longues années dans le monde. Tokenez de Sodome. Tolo, nzambe no koyemba futhi. Nena boy kunana nzala. Kunazobosa na koloba. Un joli coup de filet a été réalisé ce jeudi 29 juin 2023 par les forces armées de la République démocratique du Congo, non loin du lieutenant-colonel Kokolo à Kinshasa. Elles viennent de mettre la main sur 2 policiers auteurs d'enlèvement de paisibles citoyens. Il s'agit du commissaire principal ou capitaine Ngoï Kibwe et de l'agent Pongo Wapongo, tous de la police nationale congolaise. Ils ont été surpris en pleine action de kidnapping d'une dame par les militaires du bataillon grand quartier général de l'état-major général de FARDC. Les 2 criminels voulaient embarquer de force la victime dans leur voiture de marque IST, communément appelé Ketch, les récits de faits par la victime. C'était vers 9h, je partais pour le travail. J'étais sur mon avenir accompagné avec ma bonne parce qu'il fallait na somba basikre na pesaye. J'ai vu derrière moi une voiture rouge. La voiture était filmée. Celui qui est habillé en blanc noir a quitté pour m'interpeller au madame Bazo Benga. Comme je ne connaissais pas la personne, je n'ai pas tiré attention. La badi ko continuer route normale. La deuxième personne est descendue dans la voiture. Aïe yo Bazo Benga yo. Maintenant il voulait me prendre par force pour me jeter dans la Ketch là-bas. C'est comme ça que j'ai crié nde bandi ko bendanga. C'était sur l'avenue Ongundeza à Macadam, par force pour bakotsanga la voiture. Heureusement j'ai crié au secours. J'étais devant la porte de l'honorable Thomas Louaka. Bagarde na yende babimi. Quand babimi na kangi bango, na bibo lâché bango, ce sont des criminels. Ils veulent me faire du mal, na yebi bango te ote to pesa to kanga. Toza na document tozo luke. Boza na document kombo ya nani na kati. Bakomi ko menacer batu wana batika bakotsanga na voiture na bango na kende kaka. Ba memanga na IP crime. Comme les gens dans le quartier, j'habite quelque part. Je suis quartier baye. Je suis benga ba soldat ya barrière ya Kankokolo. C'est comme ça on est au secours.
bakangi bango to se retrouver en tout cas vraiment je dis merci pour la FARDC vraiment sécurité malam. Dans leur véhicule, il a été retrouvé plusieurs effets dont un pistolet GP 9 mm, des paires de ciseaux, des parfums, des drogues pour hypnotiser les victimes. Des notes de cours de l'étudiante Lusambile ont également été retrouvées. Cette arrestation fait partie d'une batterie de mesures prises par le chef d'état-major général des FARDC pour la sécurisation de la population avant, pendant et après les festivités du 30 juin. Papa, yo moiso bantabana yo. Moko nzambe akotika ka yo moko bisote. Yeba ngo justice nzambe ezali. Non mais ça ne se fait pas. C'est quel genre de pays comme ça? Un pays malheureux, un pays pauvre alors? Non. Cas de droit, vous devez prévenir les gens. Si vous n'avez pas de ça, vous n'avez pas de ça, vous n'avez pas de ça, c'est quel État? L'État ni les Arabes. On va souffrir la population d'aller. Après, bon, il y a que voter. Bon, il y a c'est la bien la belle élection, va tout finir. Parce que les oeufs, la biche, les tokens en koufa. Dans un moment, quand on token dans Sodome, des selon années dans Zomona. Token est Sodome. Tolo, nzambe no koyemba kuti. Nena boy kuna na nzala. Kuna zobosa na koloba. On a besoin la trafic, il y a des organes humains. Bon, nasola qui na la police boy. Jour bakanga ngai. Souci na ngelingaki bazwa ba bands nyonso oyo ezosala ba enlèvement. Pour ba enlèvement ezana bato na bato basala ngo na ndenge nango. Ezana bato musu ba rokiozwa yo bavandi na yo même pendant 3 jours. Ezapena ba misusu bazotika oka les mêmes jours. Ezabana na ba misusu po bazwa client amata na voiture na bango. Bazo utiliser ba maman ya mikolo, il faut bavana na maman mukolo po soki gente moni maman mukolo amata. Nyonso twana bazali. Na proposaki na la police que avant na kende parquet naza capable kaka ndenge na pesa ki babandi nyonso na ba Isaac o naza capable de pesa babandi wana nyonso ya ba enlèvement. C'est que yo oyebi bango malamu. Nayebi bango malamu. Okoperaka na bango. Tosololaka toyebani tozala pe na ba prison. Nayebi ke pona kokanga Messi Intel. Il faut toujours non Messi Intel, soit même biso pas Messi Intel de to koma pas Intel. Est-ce que okoki koyebisa na tribunal quelques combos ya bato oyo yebi basala ka trafic ya ba organes humains? Nous saluons notre héros national. Monsieur le juge, malheureusement ceux qui n'attendent pas combo boy bato mususu ba revoyager. Le maréchal Nkongo. Mais est-ce que Okiko Yeba silence? Est-ce que Okiko Yeba quelques victimes Oyo va subir acte wana? Nayebi ata victime mon côté pour moi na sala makapu wana te. Mais nayebi ke ceux qui te suivent même 4 ou 5 équipes ya ba enlèvement to ko découvrir bala mort batu oyo bazo sala. C'est une question stratégique. Monsieur le procureur. kuna biso batino baele balema boye barwande baya awawa bashobebeshe barwande baya a to batila barwande nde toza a bana barwande bele mais bino ka kuluna congolais yo soda loko simba munduki ka pona biso bakuluna barwande bapeta bino bambuma bokufa barape yango etekama na Kinshasa bosala eloko te kabiso o bukash na quartier o nini boye ngai naza facilité nini te kande ndeko na nga lobili aka na machette sa machette to biaki
toi ba yanke soit biso moni biso bo ondima te toi ba yanke na soto yebo bandema bo okima poani boulot ça te olia na biso il faut te telema to choquer so choc et simité et senga to botola potozwa potolia ba rete kama na ba combien yo te ka impose mbongo na office ah président un instant président Fati papa yo kana biso tala no makambo ba on peut ça message pas nani ya président Fati avec ça message pas président Fati mokonzi président Fati un instant bande kona biso ba te ka ba rein banini biso neto saboui te ka 40 biso kuluna apakisa kuluna eloko mususu yake toyeba te bamisala ngo batu po bazwa yaka baswahili oto baluba olobi nini bamisala ngo po tozwa yaka baswahili oto baluba ka bangoko babiso bayandi basoni banani bazwa misala te bapapa te masa lokwanga natanga te soko zata moyo vansinga na badele kwa na zata mo ko boy sala nga bien seke batu baswaka mbongo ba o batanga seke botika biso bokanga biso te botika biso to sa nyonso no ka na pasi asa na poto pe na boy na poto lokwanga na koza fazer jamais seke mboka ya bien te mboka etambola mabe pona mboka etambola bien kopesa biso nde ba ordre bien bosala biso ba misala toyata na pemi mo bo to betio fele to lembo toyeta place mo bo to komola ta ba point bino bozo ka ba papa mikolo seke biso botika biso to sala ka bongo kopekisa zukulu na te na bongo kama na ndia mwana bunga ba papa bo futa ba ngo ni zete boto na ba ngo poto vi to vivre siko bo banyezo ngo na no ka ba bongo wana ba papa ngo yango bisene to boto na ba ngo poto vi to vivre ba mama soki ba limito boto na ba ngo te bapesa biso misala bapesa fazer ata publicité mabo to vanda ele sa biso mwana te sala comme le monde biso ba fazer ba bande côté maman te kanya makasi na somo comme c'est là non message biso poto tika ba mabe poto sala kani mabe ba mabe oto sala so bocha biso atamo eloko moko bote o compagnie mo boso ye o travailler tango osisa osatama $10 wana tango ofanda okoso mama likaya 1000 francs mo whisky o wana ko biso mesana nde na swagi wana lete sombela biso lamba te biso moko na makasi na biso poto sala kati ba maniema bakoma pena nde ba mombu na biso bapapa o bate o balingaka biso te bafingaka biso bango nde bawindi o tolinga na bakartier bawindi d'éclaireur banani bino bozi policier soda botie na mboka ebele makambo barin botala te baya bakufa na ba ester baleve batu bamama bapapa bana botala te bacriminel kutu asima mindu nanga mutu na simi machete tiela biso kaka eloko moko boye ata compagnie moko boye tous les Kinois po ayebi aye apota te lo na ye asimbongo wande la sava kaka boye tosala ya mabe papa Fati wana singa kaka ngana fazer wana saka soutien na bino papa talaka bana bino bayi kufa ibanda toboka mabiso moko tosomba biloko biso moko soutenir biso bana yo tola misala te soutenir bana yo papa talaka mboka ngonde sala wateka bayandema biso bara biso tosala mabe po mabe sila yaka yo moko nde bosisa mabe wana tala bana onde basufita bafazer kala bandeko te bakoselaka biso nde bayake toboma na biso na Congo na biso tolingi mabe te me tolingi suta na bino bakonza mboka kotina mpe makambo baraya banini napesika kokonza mboka mbote bani tosuta bafazer yo oteka barin kozwa combien eske yo koboma mama moko boye potekaka barin okuta no nanani yango asombaka barin eza bakopi na bango basalaka bayebani bango na bango nde basalaka te kangelanga autant kozwa boye Père et glorieux Kumbuka. Oui, rappelle-toi de l'insalubrité qui cause de maladies. Rappelle-toi de l'inflation du taux d'échange, de la montée des denrées alimentaires. N'oublie pas toutes ces vies perdues dans la guerre.
N'oublie pas cette insécurité qui s'installe tranquillement. Wakati imeenea. Que ton vote soit une source de changement. Parce que nous méritons des élections intègres. Papa, yo boyi so bantaba na yo. Moko nzambe akotika ka yo moko biso te. Yeba ngo, justice nzambe ezali. Non mais ça ne se fait pas. C'est quel genre de pays comme ça? Un pays malheureux, un pays pauvre alors, non? État de droit, vous devez prévenir les gens. C'est pas votre papa qui s'est mis là-bas. Voilà, pour ça, comment on va couper? Comment on va mier, bibi, son yonso. Comment on a mis ça, couper nzala. Ça c'est quel État? L'État ni les Arabes. On va souffrir la population d'aller. Après, bon, il y a pas voté bino. Bon, il y a c'est la même fois l'élection, va tout finaliser. Basi ndezoye la bisezo dotoke na kufa dona mo mboka ngotoke nendo Sodom ndeselonga nena zomona toke net Sodom to wolo ba to ba nzambe na koyemba kutu nena boy kuna na nzala kuna zobosa na koloba. Deuxièmement, sur les cas des kidnappings, c'est vrai. Il y a les phénomènes qui a été observé, notamment on parle des gens qui opèrent avec des véhicules catch, mais la police, ils travaillent, on a identifié des réseaux, on en a présenté certains, et d'ailleurs certains il semble que c'est des visages qui sont connus, de gens qui se présentent comme parfois des influenceurs ou des influenceuses, des visages connus, qui ont été attrapés et qui seront jugés. Donc ici, il faut pas tomber dans la panique, il faut pas tomber dans la peur, il faut pas croire à tout ce qui vous est dit. Et d'ailleurs, je veux demander aux responsables de la police, je crois que si cela n'a pas encore été fait, on va communiquer abondamment à la RTNC sur un numéro vert où les Congolais qui seront informés des cas de ce type pourront les dénoncer. Comme ça, on est sûr que chaque cas est pris en charge. On est sûr aussi que ceux qui pensent pouvoir manipuler ou jouer sur les craintes collectives pour s'aimer un climat de peur, qu'on soit en mesure de les identifier, parce que ça aussi, c'est des actes qui sont répréhensibles.